Mbote na bino bandeko, ezanga mama ezwi ezwi soki nakoti mwa ndambo ezalaka mpona message bapesi mpona pesa. Nazali na mboka Australie, nabanzi moto nyonso ayebi mama ezwi ezwi, mama Henriette Kilumbu Shembo Eva na kati ya Facebook. Nakosenga na bino ebanda bomi abonné na chaîne na nga Henriette Kilumbu Shembo TV na kati ya YouTube. Naza na message ewuti epa mama Marceline. Marceline mwasi ya papa Ejide, bango ya papa Ejide batindi message napesa na bana Australie. Bandeko batali toyeba komisoutenir. Mama Marceline apesi message te, asengi na oyo nyonso afandaka na Australia awa na ville ya Perth le 31 décembre na butu, asengi na baye nyonso, bamama, bapapa, baleki, bayaya, boya na veillée ya église, toyeba kobelela Nzambe, topesa Nzambe merci, toyeba ndenge kopesa Nzambe merci mpo tokota na mbula sika. Asengi na mama nyonso, asengi na mwana nyonso, leki, koko, yo mpe soki oza na étranger moninga na yo, azala moto ya Nigeria, moto ya Liberia, moto ya Sierra Leone, mundele, mema ye na veillée epa mama Marceline na église ya Nzambe oyo esika papa Egide azokamba na mwasi ne mama Marceline. Soyez les bienvenus. Abengi bato nyonso nde message apesi mama Henriette apesa bino. Oyo nyonso azoyoka ngai, oyo nyonso aza ami friend na Facebook, kobeta karate. Ntango oyoki ngai, salela yango. Soki okozala programme mosusu, problème eza te. Mais soki oza na programme te, ya mwasi, ya mobali, baleki, bayaya, boya bosangana elongo na église ya Nzambe oyo papa Egide emongo na mwasi ne Marceline babengisi bino, boya kosala veillée, kobelela Nzambe butu mobimba mpo bomona ndenge ntongo ekokota 2019. To bakomi soutenir bandeko oyo eza Australie, to bakomi soutenir baoyo nyonso mpe baza na bapoto, Paris, Amérique, Norvège, Congo, partout mboka mobimba. Boyeba mpe oyo mpe basi basalaki programme wana na kati ya veillée wana, boyeba mpe kobelela Nzambe mpo na nini ekoleka mokolo ya vote na Congo, mpo tosambela mpona bandeko na biso. Na banzi biso nyonso baafricain, loposo mwindu, toza na bandeko, toza na bandeko na Congo, surtout les Congolais, mpo problème eza nde na mboka na biso. Botia mpe mabondeli mpo na mboka mokolo yango ya le 31, mpo na yebi partout au monde basalaka veillée ata na ndako, ata oke na veillée te, oyo mpe basalaka na ndako libondeli na bango en famille, babosanaka nkombo ya Kongo te, ya mboka na biso, kosambela. Nasengi na bino na koafficher adresse oyo afandi na awa na Perth, eza na moli me na koafficher adresse wana likolo na numero ya Marceline. Soki bolingi bobenga ye, bokozwa ye. Asengi na bino, soyez les bienvenus, bino nyonso, baya mwasi, baya mobali, nyonso bafandi na kati ya mboka Perth, boya na veillée na butu. Nzambe apambola bino. Eza wa bino la Queen Henriette Kilumbu Shembo, mama Eva abénir bino, apesi bino mbote na nkombo na Yesu Kristu, amen.